Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagag ya Tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres, mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir, on me répète, amesonga mumukwendo, Jésus que le juif, ake parle de mariage, et que mumezonga yan, ake repousse, ake namote, kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwireze, ata moke tambula, Nzambi ndamasimbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Okolanga yo okoma mama okoma papa mpo na nga kupinga na boyi yo oloba te me nalobi ke batie wana kolongola bilamba na beto wana te nde mpo asanti ke mpo ameki na yo lisusu malgré bato so bazo mais quand même faut rester ye sukasuka ngai nde nabeti moni ya eza mambo abeti eza mambo okangisa ye nabeti nde fimbu nakangisi ye babeti nde aza mpe su wapi naza na yango. Oui! Nani wana? Nani wana? Eh! Nalalaki. Olalaki? Bande totelema tobeta porte. Bo Karine aza place. Karine mpe alalaki. Est-ce que biso yo olala fo olala awa? So olalaki biso tobeta porte yo olala ekoteni. Ezalaki repos médical. Natuni olalaki place. Repos médical ana mosala. Po soki olalaki ndenge okoyemba ke Karine mpe alalaki alalela ye wapi? Te po ntango nalamuki nabwaka Nga natuni yo olalaki place. Ntango osali nini? Ntango nalamuki nabwaka miso namoni yo. Omoni yo. Olala esika moko. Quelque part. Tala awa oya mosala. Awa oyo osalaka bapatine te bato oya mosala na olongola yo. Oya mokolo mipesa respect. Na bakata yo otambola omoi makata oyo otelemisa nga na porte. Répète yango lisusu. Wa Karine. Karine. Bino okomosaka na ngai. Ozongisaka nga lokola bebe paki kani oyebi babiloko mosusu ezalaka ya kogangaka te nayebisaka yo kokamwa omoni ndenge makambo ezobaluka ezobaluka betanga eloko betanga eloko ate bakisa eloko bakisa eloko bakisa eloko ayo mpenza okolaka te obi kokola no ezaka awa koto nyonso oza jeune ocomprendre tala nga nanga soso malamu nalia nanga pelepele Umba umba umba. Mbula ebetaka mpe si esilaka bino mibale bosala esika moko te. Kasi toyemani ye boa bato moko mpo bozala na soni kange tubaka ata liloba mbonzi boa claire. Oyo mwana na yo Karine, Karine, otamboli otamboli otuli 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 obi non muba papa ya mulosila ndi salite na nga nyonso. Papa na mama bakufa na kere ya ndima boma tobikala ofeline kange mebuya mono naliziaka atazolamo salisa moepiti yoka place ino yoka place ino. Bang, bang, bang. Awa mabele na yo bana na yo bamela kama société bana kobala nde lisusu ya mopale. Mama bosambwe na katio omondenge tomoni bino. Bokomela suma te. Bozali bapeti na nga tobomama moto ya losolo. Moto ababoma ngo bongo sambongo. Bato basololaka ata kutu na la choriste. La Tozosolola na bamemi na sur place boy. Bokose. Bino boza bapeti. Yo banda kimia omona nzoto ya mosisa menge tubatuba. Faux jeune fille. Baninga te sasa mo jeune garçon. Mo jeune garçon, ngai. Osimba osati tendresse. Tala ata ngai oyo jeune garçon. Yo pena papa aza pena oyo oyo mombosha yemi pena ngekita moke libulu ngekita ya ntaka libulu. Wana elongi moto azokosa yo ye moko ayebi so olongo nde elongi okitisi. Eh, papa bakosa bino. Yoka, yoka, koloba ebele te. Pesa biso eloko ya bien, mbongo ya bien. Boza bapeti. Soki te tokofunda. Bakalo chantage, kopesa bango te. Ah, tala. Mama ye. Nayo Chantal. Bino ko. Chantal yango na yango asali. Chantal. Okolapa. Yango tosala sabote. Balox. Toke, toke, toke funda. Mabidi na ngombe na balox. Toke. Baokipeka mobali yo bakipoto mivandisaki. Ozo totake yo. Premier fois namona eka ya mikie. Wapi? Ata Oyo ya mabola. Eh, oyo. Ya babola. Ya oyo babola pena Eza suka babola. mosala ya kobimela mpe akendaka salon. Ya biloko yango matoi lokola bapine. Abenga ngo twangele. Twangele, eh? Tala, oza na change. Ya combien? Toza na échange pesa. Mokolo nga. Ya 10 dollars. Mbongo Ya 10 dollars. wana. Ezali. Oh, eza mpe 10 dollars. Mama fano kimia kono. Mama olobaki opesa. Eh, na robe yango transparent. Olobaki opesa. Atie kuba ti na kati. Tala boyi boyi. Soki bon. Ça va. Mama na ngai ya. Kola dendo. Kola dendo. Mama na ngai ya. Mama na ngai ya. Mabokotolo. Tomona totala. Eh, tosakana nango biloko bitabe. Eh, yo olati ya basi. Bon, petit, oh. Eh, mwa mobali. Nakotolo te na bêtise. Eza na bêtise, mokotile nge. Olati ya basi. Bobango. Bobango ti. Tombola nanu. Tombola nanu, tala yo. Yeah. Faya balingana kutu bino na bino baza salite. Nani? Tobika papa baza mpona tranquille. Okubumisa ngai. Wana tata toke tombola bango. Karina, Karina. Wanda Nani mwana moke? Papa. Kolie. Toke tombola maluku pesa mbongo. Bon. Nazolapa ndai. Nakubanda kulisa bino bokobanda kulialya. Me mpo na lelo kasi bolobi boza na 10 te ngai namoni topusana ta pa petit Papa tu ba vérité nge pa impura. Oza ta safa uzanga na ve. oto Nge na mbongo ve. ezali naza kubanga nabimisa nyonso bokokanga ngo Namoni tokende kaka tokende tobanda kofunda kaka. Tofunda Tofunda kaka. kaka. Naoke pena maransa. Oh. Nkentu ya kwa. Oh. Mekanga bonya nge. Oh. Yina ya nkentu na yina ya kala. Ja. Ya nkentu yango mpi. Jana. Ake mwana fio. Jana. Me ya kala Jana. ke papa mubimba. Oh. Papa mubimba Oh. na mwana ya moke. Ja. Tokangi bango lase maya. Tokangi bango. Pesa ye. Pesa biso vexi nyonso. Mama. Pesa nyonso. Papa pe atolonga. Osinye mbao. Osinye mpiaka. Papa pesa ko. Futanga mbongo na ngai na osengo mbongo na ngai na malembe. Yo moto ako defo pena. Te. Te nabia. Ozali na kwiti. Te natuni te. Babiso baoyo mpona defo mpona yebo mpe. Nga so oza ba te ya defa te. Eh, nga so oza ba te ya defa te. Nga defa kaka masanga. Biloko olia Sikoyo yo ntango ozodefa nga aza na ba. Nani? Boza eloko. Oza ba je tanga mbongo. Wana eloko ya malonga. Pesa nga mbongo na ngai. Ekilo ozala nani? Yo na ekilo wana nango. Bongo yo oza na. Nga tote parole. Ya nani? Nga loba loba kati. Eh, oyo bala bala nga mna loba yo wana pause kama. Pesa ngai mbongo. S'il vous plaît, ne touchez pas ma mon frère. Balot. Je vous dis. Nazalaka na yo naliaka na yo kolinga te opesaka kaka na Na nini yango? Eh, yo ye koya nga abotami awa. Nga na kino tout fait. Yo ye koya ti. Yo ye koya. Okoswana na loketo. Mbela. Okoswana nde na loketo. Bonjour, bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Zwa pause hein. Excusez, hein, bon, je suis nouveau au quartier. Du coup, je suis à la recherche d'une personne très importante dans ma vie. Nayebi te so bokoki koyeba ye. Otya monoko, répondre. Véro. Véro. Elle est un peu brune comme ça, moi, cheveux rasés et Brune, tout. nde nini mokuse? Non, moi pembe moke et du coup elle est trop belle, elle est trop Papa magnifique. intelo nde ye yo ti. Mais je vous demande, eza eza question na tuni. Eh, s'il vous plaît, mettez ici. Ba. Donc yo koyeba ye, c'est ça? Bon, nyonso olobi tellement na mayele makasi, donc yo oza mobali ya Balance yo bula olengi na mayele. Papa okoki. Yo bula olengi Excusez, na ma mayele. présence est posé bino problème te. Oza eloko te, oyeba kutu na diare, oza eloko te, papa na ngai. Diarrhée. Yo ozobanda eloko ya tra oyo so ebimi ta oyo yokweza pela ya bato. Vero wana oyo ya diare oyo. Wa diare to mwasi no na mwasi no namoni velo olobana na quartier so na quartier tobengi o diare baba so soki otike amba mosu azwi. Azwi ye. So otike amba mosu Bazwi azwi sukuna. so otike mba mosu azwi awa. Mpe ndenge bazwa ya na ba 1000 francs, ba 500, ba 2000. Mpe diare okobima na diare mpe na dendo ya pamba kaka sans kwanga. Mpe soki obimi na ye, ye basalaki na ta na 100 francs, ayibi yo. Mpe badiare basukulaka kaka 16 po ayebi ka obima oya mpe Mon ndako frère, s'il vous plaît, te. est-ce que vous vous rendez compte que c'est Kasi ma copine? vero ta pembe boye. Aza pembe. Oui, c'est ma copine. S'il vous plaît, maman, pourquoi ça reste Apeta tatu awa. Effectivement. Mama ya diare ya bana Na etwa. quartier bazwaka te. Mais wana eza copine na ngai, nazosala bamakambo. Eh, tosauve yo. Vi na yo epetolami. Mpe badiare so tie bango na ndako, Lela. yeba mosano balongolo nani po eya ndeni. Bobima déjà, hein? Mon cher, je vous ai bien dit que eza Salisa examen. copine na ngai. Salisa examen. Obima déjà. Déjà. Eh, Salisa examen. yango sa obubuka. Otala abone suki na yo, salisa examen. Mwasi no velo wana, bapharmacie nyonso awa bayebi ye, amela ampisili, ampisifok, fisipik, Ampisidol. mbesupik. Ah, mbesupik. Oni mosu bako papa na ngai ye omoni suki C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Kende na yo. C'est bon, c'est bon, Kende. c'est bon. Non, que non, que suko sani. Oyo ko expliquer nga déjà nyonso ke aza mwasi oyo nga nakoki ozala na ye te. Donc, okoyoka Par rapport à soni. niveau na ngai. Mpe so otali ye bien, zela badiare bazangaka lotwa te, so diare so atie tioko te na kufa na nga mpena. Comment na nani? Comment na nani? Badiare Beni. mpe badiare bitambi na bango a Mon cher, eza tu exa- omoni okomi ti boye koexagérer. Oyebisi nga déjà déjà. Toza déjà expliquer yo bien diarrhée. C'est bon, na comprendre Ozokangela déjà. biso. Na comprendre que aza mwasi mabe, c'est tout. mpe Ozokangela biso. badiare babafio balambisaka na quartier ta mifa. Yaka yaka. Balambisaka malewa tu ya quartier oyo ya badiare. Mpe badiare so bakebebe Merci, papa na ngai. balata. Mon cher, merci pour tout. Mpe badiare bayoka baparenti. News, news, news. Nini yango? Oh, nani? Bonjour papa. Aya koluka badiare. Diarrhée nini? Vi wana zero. L R O papa na ngai. Oyebi te ke Te natangelaka livre mundamu. Ya mundamu. Fei moko kaka. Papa, C'est continue. papa, Nzambe alingi yo. Makasi. Oza bogard komona ye bois noir. Ah, obo. Windu ya ngolo lipa ya Bongo oyo boga. Ah? Oyo boga. Aleki yo. Tikatanga livre, tikatanga. Nga nazoloba. Na motu mpanzi. Loba kaka. Oyaka mama bangi kofinga ngai. Yo mwasi no Vero. Oui, c'est ma femme, nazo préparer kutu ba makambo pour sortir. Makambo ya nini papa? Nabala ye eza mwasi. Mpona nini nobala ye papa na ngai? Omilingi te. Linga vi na yo oza mesa ye muntu. Linga Olandaki vi na pembe. yo. Hein? Pembe ozomona eza na badessin lokola ya nioka oyo batya na pharmacie. Ngai alandani kuna première fois namona misisa oyo eza ya vert ya ebima orange. Moto abonangi akopoli mpe kaki na bainfection. Wana pembe ya pharmacie. Hein? Nde oza boye. te. Nde oza boye makwanza ya sirme eza na kati ya kobatama. Mpe nini babima déjà. Kobima deja. Yango balobaka vraiment esika Pressé, moto akokufa, bazangaka te. pressé. Ma ekufela mbwa. Mopaya nde amelaka. Ye nde première promotion ya Ya badiare badiare. ya koto. Première Donc ye promotion. apesaka na azo na te. Eh. Lingwala, barumbu, makala, kumbu, selembau, Kisensu, Chef Kitokimos. koma te. Kitokimos. Ye moto abengi yo finga mama na ye. Finga mama bango. Lobela ye. Eh, va mobali So tuna bengaka serie. diare okata bengaka diare. Obenga na ye bébé, obenga nga bébé, que ça soit ta dernière fois kobenga nga lisusu te. Fero, kobengaka nga lisusu te. Zoba, diare, diare, kobenga nga lisusu te. Bloke nga, nga na obloke yo. Boni biso ya pra. Donc soki mpenza bozalaki te, nanga nakuta na famille moko ya buzoba. Eza makambo na ngai deja na charge. Tosauve. Asungi yo. Basungi yo. Yo mpe nde oboyi mpe pesa biso kaka un mois obandoli. Nazalaki na mbongo ya kopesa bureau, mais lokola nakokoma so kuna te, moye mpe nabimisa mbongo nanga eza te. Ya pe bezo kima pe papa. Non, non, merci beaucoup mpona bosauve ngai, mais Ata mwa mai. mbongo nanga balia yango pamba te, s'il vous plaît, merci. Yo mbongo balia yango ndeni. Ah. Coupe Mbongo nde makasi. baliaka yango, bapesi ye na maladi, après alie mbongo. Na pantalon ajili makasi lokola likayabu batandi na moi. Kaka bona.